Kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama na yo, kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama. Kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama na yo, kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama. Kumama longalanga kumama, kumama mwana na nzambe kumama na yo, kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama. Kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama na yo, kumama kolo Yesu kumama, kumama mwana na nzambe kumama. Ajali na bomoi lelo lobilibela, ajali na bomoi lelo lobili. Ajali ndenge moko lelo lobilibela, ajali na bomoi lelo lobili. Ajali ndenge moko lelo lobilibela, ajali na bomoi lelo lobili. Ajali na bomoi lelo lobilibela, ajali na bomoi lelo lobili. Kolo Yesu yaka, kolo Yesu yaka, kolo Yesu yaka, kolo Yesu abiso toleliyo, kolo Yesu yaka, kolo Yesu yaka, kolo Yesu, Yesu yaka yaka Yesu yaka, yako sala yaka yaka Yesu yaka, oh yako sala yaka yaka Yesu yaka, yako sala yaka yaka Yesu yaka, yako sa, kolo Yesu yaka, kolo Yesu yaka, kolo Yesu yaka, kolo Yesu, oh biso toleliyo, kolo Yesu yaka, kolo Yesu yaka, kolo Yesu, Yesu yaka yaka Yesu yaka, yako sala yaka yaka Yesu yaka, oh yako sala yaka yaka Yesu yaka, yako sala yaka yaka Yesu yaka, oh yako sala yaka yaka Yesu yaka, oh yako sala yaka yaka Yesu yaka, yako sala yaka yaka Yesu yaka, yako sala. Alléluia. Bénissons l'Éternel, bien-aimé dans le Seigneur ce soir. Et Zambé oya bengi biso na poko alelo, ete biso to ya kobonde la pona balle. C'est le culte spécial enfant qui a déjà commencé, bien-aimé dans le Seigneur, ne sois pas distrait. C'est le moment. Alléluia. Tangwa ngoyango nekolangai ezali pona bana na biso yango nde toye kobonde la na poko alelo. Est-ce que tu es là? Tu es là, mon frère, ma soeur? Est-ce que tu es là? Alléluia. Tant que c'est béni. Alléluia. Peut-être te béni l'ensemble dans boma. D'abord à sali l'icône PC. D'abord à sali ezali komona. Non, ezali komona na te que toute la gloire lui revienne. Alléluia. Ensemble. Mon côté azalo kolahe. Mon côté abongwan azalo kolahe. Alléluia. Mon côté wa lekiye. Alléluia. Il est digne d'être exalté ce soir. Bénissons-le. Bénissons son Saint-Nom. Alléluia. Est-ce que tu es là, mon frère, ma soeur? Est-ce que tu es là? Alléluia. Bénissons l'Éternel, notre Dieu. Lui qui nous a donné cette opportunité de venir prier pour nos enfants. Alléluia. Est-ce que vous pouvez place aux alliés? Mettez-vous dans quoi adorer Zambo. Zambe monene, Zambe na bombo, Zambo ya komisa yo, tata mabota, ende konanga yo zana mabota te na tango ko bateke pete na zana mabota te, yango ne na koko bonde la te. Non, bien aimé, wana kuto fukami, obandi ko yebiso Nzambe ke tata kalaba bande ko nyonso bazana ban, metala libu nanga papa pesa ngai pe. Yo nde zo bonde la ete Nzambe afongola apesa yo. Alléluia. Pourquoi lelo tango ebelemi tango ya kobele l'ensemble, tango ya kokumisa ensemble, tozo kumisa Nzambe abateli biso, abateli bana na biso pe,
ane oeleki ayeko kosa biso na ane yasika kumisa ye pona ane yasika bakotisi biso baparent elongo na bana. Alléluia. Nzambe ya bateli bana na yo kumisa ye nzambe oyo apesi yo mabota oboti mpe ane pase ekumisa nzambe. Alléluia. Nzambe monene opamboli akomisa yo tata mabota akomisa yo mama mabota. Alléluia. Kumisa ye bien-aimé dans le Seigneur. Ezalingo lukota epai na nzambe. Bien-aimé, est-ce que tu es là? Bénis l'Éternel. Alléluia. Malade et bibi nzamba bateli bana na yo ane mobimba leki etala to bandi déjà ane yasika azali toujours kobatela. Alléluia. Ya ndeko nanga ebele babungisi bana na bango ane passé mais yo bana na yo nyonso ozala bango na maboko kumisa nzambe kumisa ye azanzambe abongwanite azalolenge moko lelo lobi pe libela na libela. Seigneur, qui est comme toi et au ciel et sur la terre et en dessous de la terre. Alléluia. Bien-aimé, abiso toyaka prière te toyaka culte. Prière ezali na kati ya culte. Alléluia. Ndekonanga, c'est le moment maintenant d'adorer l'Éternel notre Dieu. Alléluia. Zambe oyo apesi biso opportunité oyo ya koyala na poko alelo pete to bondela. Alléluia. Kumisa ye tosangani pete to bondela pona ba mercredi nyonso ya kozanga te tous les mercredis à 21h ere ya Paris ere ya Bruxelles yango nde toye topete tosangana tobondela pona ba ebeteli solo oyo epande konsusu ete mokola misato kozanga te yaya ntango wana oyo tozalaki bafainéant tozokoka kobondela pona bana te. Ce temps-là est révolu. Ce temps-là est révolu. Alléluia. Les lois que tu n'as pas été tokoyoka au monde ndenge ba réclamaka bana. Monde ya ténèbres réclamaka bana. Et même ba parents père responsable. Il faut biso beto réclamer bana na biso. Alléluia. Kuma mana yo. Nzambe ya bana nanga. Nzambe ya lobi ya bana nanga. Alléluia. Nzambe yo papa. Yo oyo pesanga bana. Na kumisa yo te lokola boni. Alléluia. Nzambe. Et verset na biso. Il y a référence. Il y a Psaume 127, verset 3. Moutounion se singel était bloqué verset 1. Bana bazali héritage kouta epai na nzambe. Le fruit de tes entrailles. Mouma ya libumuna yo. Ya ezali récompense kouta epai na nzambe. Nous aurons des comptes à rendre devant Dieu. C'est pourquoi au monde, biso bana mayele to comment kola to bondela. Ya ole sa ko tout temps sur ce journée au bibo bondele pona banate ba ke ko la bondelité ba uti classe bondele ba ke voyage bondela kana yo kututé. Alléluia. Dekonanga yangonde alléluia. Dekonanga yangonde tango ebelemi ete to bana ko bondela kumisa nzambe tozo kumisa le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le Dieu qui veut que nous puissions nous réunir chaque mercredi pour que nous puissions prier pour nos enfants. Que son nom soit loué, que son nom soit glorifié. Seigneur, en toi il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Alléluia. Kumisae, napokwa lelo. Alléluia. Zambe o. Ya ozome mabana maboko. Ya dekonanga ezali ngolu kote pa na nzambe. Oyebi na monde ya tele bando ke famille na bino na basala tout ete. Obota te kozala na yo mo Kristo. Omoni ndenge okomi kobota ba komi kokanga ke to kanga ye mabota to sala nyonso mais azobota ndenge komisa nzambe aya kopesa biso makasi koleka bandoki wete biso to bondela pona ba aya kopesa biso makasi koleka satana koleka ba demo wete biso to bondela pona ba. Il est digne ce soir. Et la fière dans Zambo de Kolanga. Alléluia. La fière. Aya kolekse biso makasi. Ok, na tango wana soki noko alobi ke okobota te. Aya okomi kolela. Mais noko na sala ni. Allez, yaka na 10 super. Oye nango. Yaka na $500. Oye nango. Que somba soso oye nango. Mais ce temps-là est fini. Ce temps-là est révolu. Tant il y a Saint-Esprit au lycée tozo vive. Tant il y a Yesu Masia. Noko ata olobi ndenge nini comment na kuta na bota mapasa. Alléluia. Le roi des rois, le roi des rois, le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus. Oh, il est le roi, il est le roi des rois, le Seigneur de
Seigneur. Son nom c'est Jésus, son nom c'est Jésus. Alléluia. Kombona Jésus. Alléluia, tous allez élever le nom de Jésus. Nabanda kunabiso, nabanzela nyonso tous allez kotambula. Que Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Alléluia. Du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de Jésus soit élevé. Que le nom de Jésus soit magnifié. Il est digne d'être élevé. Totomboli na bomo ya bana biso. Banzela nyonso bana na biso bazali kotambula. Tozali kobelela Yesu. Na banzela nyonso ya bana. Nazela kelasi. Tobeleli Yesu. Nazela ba voyage. Tobeleli Yesu. Na ba camarade. Tobeleli Yesu. Na famille. Tobeleli Yesu. Yesu doit contrôle ya bana nanga. Alléluia moko na moko. Abandi ko bondela pona bana papa. Le Lendo Bateli Bango, na 2021, 2022, oh, Namamboko na yo, Père de gloire. Et au connu incapable pour être, au Batela Bango, na 2022, loin de là, mon Dieu, tu es puissant. Yango le Lendo Bateli Bango na 2021. Papa na pesi bango na 2022 papa o batela bango banzela nyonso papa o tamsa bango na boyenge bene o tamsa bango na lumière na yo. Alléluia 2022 papa na pesi o banananga na pesi o banananga. Alléluia Zambe diko nanga to bandiko déclarer l'excellence na 2022 pour na banana biso. Alléluia médiocrité te. Alléluia banda ko belela. Alléluia l'excellence pour na banana yo. Alléluia, Ndekolanga, 2022, Alléluia. Une année de grâce de notre Dieu. N'est-il pas écrit que Seigneur, tu es venu nous annoncer une année de grâce de notre Dieu. Ndekolanga itanga yango na Ésaïe 61 verset 1 tina 2 au commun à Makambo. Et il est venu nous annoncer une année de grâce de notre Dieu. Belela a été 2022. Et là, une année de grâce pour tes enfants. Pour ton enfant, alléluia. Zaliko Lukamabota, Yaya Tolobakete, prière au Yamercredi, et j'allais pour la base, Zali, Gobota, Yaya, Koka Solitaire, allez, Boumuna Yohana, et 2022, yo botapé, au bota au comme appelle au colabiso, au nom de Jésus, le boko ensemble est touché, 2022. Alléluia, une année de grâce de notre Dieu pour mes enfants. Grâce et surabondée, grâce et fuluka na banananga, belle faveur y'ensemble na banananga. Alléluia papa, faveur na yo Seigneur, et kamba bango, et tambusa bango. Alléluia, bananga bazala mutu, bananga bazala mokilate, bananga bazala likolo, et bazala sete. Ozo katenda zobo de pona oyanga, bonde la pe pona oyayo, o komi kolala, mawa. Et pour la bana nanga ina kolala te, même si rien ne semble marcher, pour la bana nanga lelo, na ete zambe o azali koyoka, de konanga parole, nous avons ce pouvoir là, la parole, likola bana oyayo, baza patrimoine na yo, baza propriété privée na yo, yonde mukolo na ya bana zayo. Mais tu as la diable, il y a la puissance dans la parole. Alléluia 2022, une année de grâce de notre Dieu. Et papa, grâce na yo. Alléluia, faveur na yo accompagné bango, na ba sport na bango, ya na ba zela yoso, e bele la loba maloba yo mukolo mana soki olobi, e kosale makaka ndenga, papa bana na ba fuluka, e bana ngai Seigneur notre Dieu, na déclaré l'excellence, na boy médiocrité, alléluia, au nom de Jésus, na poko alléluia, tozo boya na ba na biso, et te diable, kanta asimba bango te au nom de Jésus, papa to na boy ba zela mabe, papa ya baninga mabe, ya mubulu, ya diamba, bazela nyoso mabe, papa, pour toi de kangamela bango, au nom de Jésus. Ngai mutu nazo déclarer, ngai mukolo bango, ngai bana oyanga, diable bana wana ya yote, e bana, bauta epai na Nzambe, Seigneur, pesa ngai gérant, ya bana wana, alléluia papa. Et c'est là nous sommes abbés, papa kangela ngai bango, papote, bamona yango te, la profondeur de Satan, donc l'occultisme, bamona yango te, bamona kindokite, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, 2022, bien aimé dans le Seigneur, encore une fois,
Une année de grâce pour nos enfants. C'est le Seigneur qui est venu nous annoncer ça. Yangaïté n'a inventé l'angaïté 2022, papa. Et c'est une année de grâce pour mes enfants. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur. Il est dans le Seigneur. Yango détoyé, prêté. Tout bon de la Ponabana. Bonne année, bonne année, bonne année. Ponabana qui est au Koutanité depuis le 1er janvier. Et Mboula, Yasika, séance, Yaliboso, Yabana, na 2022. Yango dékonanga. Kozangate, nous connaissons ça mercredi, Yaka était tout bon de la Ponabana. Ezali investissement, monene otozali kosala. De konanga comment na te karabana na yoana. Comment na te ke yo baza mutu makasi, o bazo yoka susute. Comment na te ke non, otozo bon de la botozo ya koleksa tan na biso ezali investissement spirituel ya monene. Po eko ezali. Pona bango. Pona bana prière tozo sala bonde comme ça on dirait que tozo ya koleksa tan pamba. Ya. Ezali pona bana na bango. Bana na bango, génération ekoya. Tango zolo ba ke Seigneur, basimba bango te, eli koloba. Et la progéniture na yo. Bana na bango, basa pe progéniture na yo. Bana na bango, basa pe progéniture na yo. Yango de na monde ya ténèbres, et monde ya ténèbres, ce que le bimba likamabe, et landi bana. Bozo na de ba famille jusqu'à touta. Oui, bimba be msusu otozali komona o. Ezali pe te touta na ba famille wana. Ke ba lo ba po kuna na mbandaka po ete akanga mbisi akende koluka kisi moko bo yango baloba o pesa maboto dina ba génération o ezola ezo komi maboto ekomi passe na famille bozo yeba te origine nango ya kote na biso pe tango tozolo moko te akende na okiritisme ya sur le plan spirituel yozo mona gelo na yo mais na monde na bango kuna ezala ya côté na biso et pas père na biso na et pas diable donc ezama le bamoko ke mais miti na ba génération baki ke bana na ye est-ce que bana na ye baza makila na ye te bana oya bana na ye baza makila na ye te yango nde kolanga makambo to ekosala nde kolanga komona il faut soit temps au bout de la pona bana. Na pourquoi les lots na micro ezali moté Philippe de Konanga Iboya na chaîne biso LRDC TV1 ezali LRDC wana ça n'a rien à voir avec le RDC mais ezali abréviation il y a le royaume de cieux awade place toyaka pona kolobela makambo ya likolo makambo ya mboka likolo makambo ya vie éternelle makambo kaka ya Yesu kaka Yesu makamura ya Saint-Esprit ya Dieu le Père makamura ya keto ndengeli toko kota na mboka wana ndekolanga yango de yaka ete oyekola ndekolanga soki nano sabona te soki ezali mbala na ye liboso sabone kaka ndenge tozali boye mais soki mpe oyebi te mpo bato mingi bayebi te nazokuta na bato ebele bayebi ndenge nini nakosabone te na YouTube eza nango gratuit ezali po ete okobana kozwa notification ntango nyonso tokozala en ligne bien-aimé dans le Seigneur nango bolaike ndenge tobandi boye soki ke nano like te like na yo ça c'est la prière du soir tointitula yango la prière agressive du soir avant ya kokende kolala bango babundisa biso mingi biso pe pokwa nyonso ifo to agressa kaka bango pe yango wana pete olala na kimia nakomi koluka pe ba témoignage bana bakomi kolala na kimia bato ebele bakomi na mpoki ya kimia ya eza ndenge wana ekomi ke na ntongo baya kolamusa yo na makasi elamuka elamusala ya elaki te ke oyo bakatele lipongi esekatani nakomi tisise non basomdi wana au nom de Jésus mais prière du soir la prière agressive du soir ya mercredi ezalaka particulièrement singulièrement pour nos enfants. Bien-aimé dans le Seigneur, avant aussi dit ça, nous dédié banana biso déjà na 2022 tokoya ko bondela ba nyonso toko détruit toko bundisa ba nyonso ba réclamaka million nyonso ya réclamation ya
milimo ezali sur le plan spirituel ba réclamaka bana na lolenge kutu bokoki koyeba te parce que bana bazali futur ya lobi bana bazali futur ya lobi yango na pokwa lelo bandeko nanga tokotanga maloba na Nzambe na nsima tozongi na prière na biso to agresser ba oyo nyonso bazali ko réclamer bana na biso il faut to agresser bango. Bien-aimés dans le Seigneur, tokotanga maloba na Nzambe na mokala Exode chapitre 17 verset 7. Exode awa ezali na 8e plaie na kati ya Égypte. 8e plaie de konangai ezali tango Seigneur alobaki na Moïse ke kende bimisela ngai bana wana na bomu mais baye akomi liboso ya Pharaon ete babimisa peuple na kati na bongo yango nde makambo ezali awa de 8e plaie et va plaie ya la sauterelle ya toko bele la sauterelle contre baye nyonso bazali ko bundisa bana na biso ko réclamer bana na biso ya tango Moïse bakei liboso ya Pharaon parce que Seigneur a tindi biso ete peuple oyo esengeli ebima yoka mutuna ya Pharaon boko kende na banani Moïse atali Aaron batalani balobene tokende na banani tokende na abande na bana na biso na basi na biso na bibwele na biso na biloko na biso tozokende ko adorer Nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, Pharaon atali alobi oui na ko permettre bino bokende na basi na bana mais bokende ko adorer mais kaka quelques secondes après abaluki alobi non ezali ndenge wana te bino mibali kaka bino nde bato okokende mais bana te basi te il faut batika place wana boyoki réclamation ndenge ezalaka ba réclamer ke bana bakende te yaya bosomona te ke tosambelaka mais majorité ya bato basambelaka mais bana na bango basambelaka te ezali formule ya diable ya bandakala abike bobima na bino na bombu mais bana te bana batikala tokokende ndenge nini bana batikala Nzambe alobi ke biso nyonso tobima ndeko langa réclamation yango wana réclamation ezali ete diable azoko réclamer ke bana bakende te bayeba Nzambe te bana bakende mosika te bino bosambela na bino bogene na bino mais bana bagene te bana bayeba Nzambe te et pourtant maloba na Nzambe elobi ete bana na biso bakozala badisciple ya éternel des armées. Bien-aimés dans le Seigneur, mais tout temps là tango nde oyo komi otokotanga tango nde na expliquer bino en bref. Mon côté a réclamé bana na yo, mon côté a réclamé bana nanga, mais tala Moïse na Aaron babundela bana ya bunda pona bana na yo de kolanga. Moïse alobi que jamais tokokende tokende biso moko et bana na biso batikala au grand jamais et kozalema te daya ozobondela mais bana babondela kate daya nakisaka bango maloba na Nzambe kokalisa te ke moke ozolakisa bango wana bakoyeba te bondela mpona bango kota na prier makambo nyonso wana oyo ndenge Pharaon azoboya wana babanda kofunda yango epai na Nzambe funda diable epai na Nzambe ke Nzambe etata tala bana na ngai bakolo mutu makasi bana na ngai makambo Nzambe bazolinga te ndeko na ngai yango nde bapriere oyo esengeli ete biso tosala yango wana. Alléluia, alléluia. Il est le vivant. Les serviteurs de Pharaon lui dit: jusqu'à quand cet homme sera-t-il pour nous un piège? Laissez aller ces gens. Tika bango bakende. Et qu'ils servent l'Éternel leur Dieu. Ne vois-tu pas que l'Égypte périt? Quand on a yo, makambo kutu bazo sala bana na yo wana. Oyebi ke batu mingi bazo nyokoma ndenge Nzambe azokotela yo ete bayo nyonso bazobundisa bana na yo. Verset 8. Et on fit venir vers Pharaon, Moïse et Aaron.
allez, leur dit-il, Pharaon aye sibango. Servez l'Éternel votre Dieu. Yokasiko Mutuna, verset 8. Qui sont ceux qui iront avec vous? Banan ba okende na bino. Makamboy. Yango ba réclamaka bana pa bandoki monde no sur ténèbres ba réclamaka bana. Moïse répondit, nous irons avec nos enfants et nos vieillards. Donc avec nos fils et nos filles, avec nos brebis et nos bœufs, car c'est pour nous une fête en l'honneur de l'Éternel. Yokasiko Pharaon, verset 10. Pharaon leur dit, les années dans Exode chapitre 10, dans un pays verset 10. Pharaon leur dit, que l'Éternel soit avec vous. Yokaris, il y a diable. Que l'Éternel soit avec vous. Tout comme je vais vous laisser aller, vous et vos enfants, prenez garde car le malheur est devant vous. Ok, malheur est à l'Ibosonabino. Kaka mutu azolo bawana, c'est quoi le verset elandi abaluki. Non. Allez, vous les hommes, et servez l'Éternel, car c'est là ce que vous avez demandé. Et on les chassa de la présence de Pharaon. Bengana bango. Kevokele, bino kaka mibali. Basite, banate, yaya. Monde des ténèbres les zones a été yo sambele mais banana base à la prisonnière ya Jamba ya Muburu ya Kiteti base à la prisonnière makangama babi matena Kiteti na tala a ba bengani bango liboso ya Pharaon c'est quoi basalini mais dans le Seigneur. L'Éternel dit à Moïse, étends ta main aux hommes Arabi Éternel, kende epai na nzambe funda makambo nyonso ozomona epa bana oyo nyonso banomali nyonso banégativité nyonso bamakambo nyonso oyo ezali ya bana fundaka yango epai na nzambe na prière. Kokota te en conflit na bana, kokota te ndeko na nga koloba makambo mabe te eza bango te eza Pharaon. Pharaon alingi te ke bakende mais ntango babengani bango osalini bakeye epai l'Éternel. Yoka l'Éternel, tombola maboko, yaya tombola maboko, tombola maboko, likolezaka, très symbolique sur le plan spirituel. Vous avez besoin de prendre moi nango, vous tombolez maboko likolo. Alléluia. Alléluia. L'Éternel dit à Moïse, étends ta main sur le pays d'Égypte, et que les sauterelles montent sur le pays d'Égypte, et qu'elles dévorent toute l'herbe de la terre. Tout ce que la grêle a laissé. Mais fléau, la 7e et qui a la grêle et qui t'a dans le cas d'Égypte. Nous avons la puissance de la parole. Pour la bana oyayo sur le plan spirituel, bazayayo. Osa la puissance moko okoki ko imaginer que pour la bana na yo sur le plan spirituel. Yango c'est un plaisir qui ba grêle sangana na moto ekita na kati Egypte yango de na kan ya ba na biso na kan oyo nyuso yebi likambo mwana na ngai oyo yebi likambo ya bana na ngai yango ba ple oyo nyuso to banda ko yekola yango na mikolo nyuso to zai kola bana lelo to zana ba sote ba grêle ya esangana na makala moto ekita na Egypte. Bible elobi ke banda mukile salema na ekoya bongo te. Batu nyonso Egypte ba bengi Pharaon que Pharaon tika kaka bango bakende. Laisse-le partir. Yaya soki obeleli nzambe pona bana na yo akokitisa yango. Oyebite verset elobi ke il est le même hier aujourd'hui éternellement. Malgré loana akokoyisila bango. Sauterelle wana ekota tina na bazolo na bango na bambetu na bango partout ekota bilanga nyonso partout na nzela na mai basoterelle mon peuple moko euta kuna na orient egia emema basoterelle ebima na mai yaya yango nde il faut to déclaraka mpona bana na biso oyo nyonso baye nyonso bazali kotelemela bana na biso bazali koreklame bana na biso awa mpona nini mpo aboyi mpona bango ozomona te ke etiki bango ke bino bokende mais mpona nini kanda nzambe mpe ekita mpona nini kanda Moïse leta kanda esantu mpona bana na yo
lataka nde santu mpona lingana no bana bamususu bazali alingaka kutu ata mwana na ye te diable wana oza na esprit ya diable se ezali fruit ya entraille na yo mpona bandeko oke bozolandama te te tolobi ke il faut koevite kokota en conflit na bana koloba makambo mabe te contre bana na yo soki osi oloba retire yango me Moïse atomboka Aaron atomboka Nzambe atomboka mpona nini alobi ke biso tokende alinga ndima ke bakende na bango bana soki bakotikala na bango yaya kozala na négligence te mpona bana na yo bunda mpona bana na yo sala tu mpona bana na yo sur le plan spirituel yango nazoloba na pourquoi nazoloba yango ntango nyonso ke na bomoto boye sala ndenge ozosala wana ozobongisa bango mais sur le plan spirituel réclamation eza monene oyo ke yo oyebi te belela Nzambe Moïse abelelaki Nzambe Aaron abelelaki Nzambe ke baba jamais biso tokokende te bana biso bana batikala non bana biso bakotikala te réclamation diable aréclamaka bana Pharaon a réclamé bana bakende te asandimi ke bakende na bango yango atikaka yo omoni aketi akoti mpe na korani ayembi mais lobi wana na korani wana bimi na zemi diable Pharaon bien-aimé dans le Seigneur omoni akei na classe wana akei kotambola na bana baterroriste omoni bakokolesama na yo na télévision yaya makambo wana yango Pharaon il faut kotelemi na Pharaon Moïse asilika yango Nzambe alobi ke ale tombola maboko likolo alléluia bien-aimé dans le Seigneur tombola maboko na likolo na pourquoi lelo symboliquement na pourquoi lelo que Seigneur notre Dieu alléluia oyo nyonso ayebi likambo ya bana na ngai tombola maboko likolo maboko na yo likolo yaya toza sur le plan spirituel tombola orgueil tombola maboko likolo c'est le Seigneur qui m'a envoyé vers vous wete bana mingi bana na biso bazali ya kobeba moi-même je ne suis pas épargné bien-aimé dans le Seigneur maboko likolo papa yo nde moto olobaki na Moïse Aaron botombola maboko likolo alléluia afin que basotere ya molimo babima na pokwa lelo Seigneur et envahir kan nyonso ya baye nyonso bazali kobundisa bana na ngai makonki bima au nom de Jésus na tomboli maboko likolo na pokwa lelo au nom de l'Éternel des armées au nom du Très-Haut au nom puissant de Jésus na tomboli maboko oyo symboliquement contre baye nyonso bazali kobundisa bana baye nyonso bazali koréclame bana baye nyonso bazali kolinga ete bana bayeba Nzambe te baye nyonso bazali kolinga ete bana bazala prospérité alléluia alléluia bien-aimé dans le Seigneur maboko likolo Père de gloire oyo sala na Moïse oyo sala na Pharaon oyo sala na Aaron abasala yango na pokwa lelo ete bapharaon nyonso ya bomoi na ngai oyo bazali kobundisa bana na ngai papa pourquoi pas bagrele ekwela bango bibundeli na yo nyonso ozomona na arme na Nzambe ndenge ezalaka arme na basoterele oyo na arme ya père na biso yango nde tobelela yango na pokwa lelo alléluia badiple nyonso wana tokoinvoke yango ete kanda na Nzambe ekweya na kan ya baye nyonso bazali kobundisa bana na biso au nom de Jésus na 2022 oyo papa telema lenga yo na tomboli maboko likolo papa contre baye bazali kobundisa bana mupepe uta na Orient et emporter bango makonki ya molimo et envahir kan ya bandoki nyonso ya famille na ngai ya bademo nyonso ya mboka oyo au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Père de gloire, au nom de Jésus. Seigneur, il n'y a pas de qui n'a pas de mais celui qui l'a dit, c'est pas. Il y a Moïse. Yaka, et qui est belé. Élevé dans le Seigneur. Pharaon appela Moïse et Aaron et dit: j'ai péché contre l'Éternel. Yaya bako yambola masumu na bango. J'ai péché contre l'Éternel, votre Dieu, et contre vous. Mais
pardonne mon péché pour cette fois seulement. Priez l'Éternel votre Dieu afin qu'il éloigne de moi encore cette plaie. Moïse a kende ki kosenga ke longola bango me bisote na poko lelo yo na mokota ko boya biso nyonso ba plaie wana et continuer et ça la ravage continue na bayi na bana nanga nyonso bazali kolinga ete ba dérouter bana nanga ozala sataniste ozala sorcier ozala principauté ozala domination ozala diable yo moko ete kake na nzambe puissance ya nzambe. Alléluia ilanda yo au nom puissant de Jésus. Alléluia, c'est la prière agressive du soir. Toke de gobonde na mao. Mawate na bayini ya bana nanga. Ya mwana wana o moni mutuma kasi wana. Ezali ete ba lexi esprit ya Pharaon. Ya ke alanda yo te esprit ya Pharaon au nom de Jésus tozo bengana. Esprit wana ya Pharaon, ya réclamation, esprit mon côté et réclamer bana nanga. Bana nanga bazaya ensemble. Toko kende na bana nanga ko servir les hommes. Alléluia. Moïse alobi ke biso tokokende koservir nzambe na bana na biso na basi na biso na bibwele na biso na bozwi na biso na nyonso bana jamais bana bakotikala bana nga bakotikala dans le monde ete au nom de Jésus bana nga bakoma baserviteur de Dieu bana nga bakoma badisciple ya Yesu masiya bayeba nzambe. Alléluia. Zela nyonso ya Pharaon apa loboko na yo epare bango zela nyonso ya Pharaon au nom de Jésus. Alléluia. Bakolingate yo bondela na yo parler en langue mais bana ba parler en langue au nom de Jésus ko sale matin bana nga ko servir ça bana nga ba tato la kombo na papa ndenga na zote bana nga pe ba te sangala au nom de Jésus. Ya ndengo zo bondela bana na yo pe ba bondela ba pe la moto au nom de Jésus. Alléluia. Nazala mosasa mukeme denga tomboka na prière. Ya il faut ezala ndenga wana. Bana biso ba tomboka na prière. Jésus. Jésus. Seigneur Jésus. Contre ba Pharaon nyonso. O bazali côté na bana nanga. Na kombo na Yesu. Alléluia. To bana obondela ka boy bien-aimé dans le Seigneur. To ba dikotika. Butu na biso na maboko na nzambe. Papa butu alelo ba Pharaon nyonso bazali kobundisa bana nanga. Papa o s'en charger na bango. Alléluia. Bana balala kabongi ya kimia. Pas de contact dans le monde ya ténèbres. Au nom puissant de Jésus. Ba Pharaon nyonso. Ke ngai na bondela. Mais pas nanga ba baye ba kobondela te. Alléluia. Ngai to bondela la bango. Ete mito eza moko misium susu boko kandenge to ko beta maboko na bango. Ba beta ka maboko to ganga makasi. Bien-aimé dans le Seigneur, il faut to na bango, to sala na bango prière moko. Alléluia. Banda maladie ou banda to sala to bon de la kaboy. Que Seigneur Dieu protège nous contre le coronavirus. Mais to sala ka mona kiflama. Mais na éviter ça na prononcer mo malam. Ba plus flamand bo sekate. Hod beskemer 11 tel coronavirus. To beta kango bongo ya na bango to simbali na maboko. Ya fo ba na biso to mabango bongo. Bada akuzu ke to li to bi maboy. Papa bo se to priete. To no bonde la boy. Bayaka ba temi tumbo papa bonde la ponanga. Ya il faut to me mabana na biso kaka bongo de konanga. Ça fait de la joie aux hommes qui bana. Ma bandi ko kote na rythme wana. Mais Pharaon a collé bisate que pour bazo sala bongo yango bisope kande santo ela tayo na poko alelo. Alléluia bana balala na kimia. Couvre-le par Seigneur par ton sang. Grâce na ye couvrir bango. Makila na ye couvrir bango. Au nom de Jésus-Christ. Ya balaka. To bibili manda soki to uti to koti boy. To prier to bandi ko sala makam. Papa to bo Seigneur to bo salini. To prier te. Yango nde konanga. Yango il faut te me babana na biso bongo to kende na bango. Batikala te na maboko ya Pharaon au nom de Jésus. Alléluia. Papa butu oeza la butu ya kimia. Bunde la biso litumba butu. Au nom puissant de Jésus. Et que le Seigneur le Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Alléluia. Grâce à Nzambe likolo na bino bana nyonso. Botika
totikala na maboko ya Pharaon te. Tokende kwa adore Nzambe na bino bana na biso. Seigneur yokela biso bana biso batikala na maboko ya Pharaon te. Batikala na Égypte te papa. Bana na biso tokende na bango. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers vous. Qu'il vous donne la paix. Qu'il vous donne la force de nous suivre. D'aller adorer Dieu. Bana na biso papa. Pesa bango makasete bana na biso. Pesa bango ma capacité nyonso spirituelle. Visitez bango na pokwa lelo. Ete batikala na maboko ya Pharaon te Seigneur. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre vous localisent, vous les enfants. Ete balokalize bino botikala te na maboko ya Kanja. Bana na biso. Nzambe na biso, Nzambe na ngai alokalize bino. Ezala na beko, ezala na famille. Bameisa bino kindoki te, bameisa bino bokote na okultisme te, boyeba profondeur ya Satan te. Alléluia. Biso nyonso. Alléluia. Ndenge ndeko moko ayebisi ngai ye priere bozomona bapriere ndenge tozosala bango batiaka yango na télévision batiango mungongo makasi on dirait ke bango mpona bango balobi ke ndenge kaka tozala na église wana ezoganga makasi yaya ozomona ndenge bamemaka bo soki omemi environnement ya bongo na ndako na yo mopepe wana ekozinga bana na yo ti ntango bakokola balobi telema mandenge banda kosala biso yaya Nzambe apambola yo oyo osalaka bongo. Alléluia. Que toute la gloire te revienne. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, acclamons. Maboko pona Yesu, azana bomo, Nzambe oyo apesa biso bana. Les fruits de nos entrailles est une récompense de la part de notre Dieu. Batela bana wana malamu na molimo. Alléluia, nanzoto lesa bango bobisa bango batanga mais na molimo nde awa il faut mutu nyonso investir tana ye pona bana. Bien aimé dans le Seigneur, soko yebi ke otambola kana kobanga Nzambe tombola kama maboko. Omonite alobi na Moïse. Alobi na robo tombola maboko, tomboli maboko na soko yebi penza ke oza mais soki oza mutu ke okenda kosimba o ba parfum ya bato osala kani ko tombola maboko te lobaka. Mais mutu nyonso, mukristo nyonso, oyo yebi ke no tambolaka dans la crainte de Dieu. Tombola maboko na tombo, pambola bana na yo. Tombola maboko afamba ke lekola, pambola bana na yo. Pote ezali propriété na yo, ezali ya yo, patrimoine na yo. Bana wana ya yo, sur le plan spirituel, ozana moku koleka diable. Po baza ya yo. Alléluia. Tellement bien aimé dans le Seigneur, et nous 2 minutes, tout cas, va communiquer na biso. Va communiquer na biso, ils allaient été. Bokanisa pour la finance, et il y a chaîne na biso, il y a ministère, et tant on so, bopesa, pour l'utilité, son bas matériel, et on so tous en pour ça, Zambé, à cause en te ko pambola yo. Mais biso, tous allés dans le temps, il y a yes masia, ok, et la sous loité, mais allés, Selon 2 Corinthiens chapitre 9, verset 7, au Tangango, que nous nyonso appelle ça selon volonté, ma force, ton force mutu ate. Mais ce qui est, on dit que Saint-Esprit a touché yo. Il y a 2 ans pour ça, matériel et belé. Maintenant, nous, tout ce qui est en côté, Kanisa yango, Zambé, akopambola yo. Tous les mercredis, tout ça qu'on a prière, et tout ça qu'on a culte spécial pour la mana. Kozanga te PPTA lisolo et pas bande konsusu ndekolanga mercredi ya suka ya sanza tozaka na jeune na bisoti 18h fongoli jeune na yo mais 21h heure ya Bruxelles oyeto kutani mais dans le Seigneur et tous les jours na pokwa nyonso nangonga ya 21h tozaka na prière agressive du soir avant ya kokende kolala tous les matins du lundi au vendredi, tout ça kana mystère ya tongo, ya kawaye kola mystère ya tongo, oye bandenge ni ba invoka kan Nzambe, soki oye na tongo, ya okomana ite Nzambe akosunga yo, même mystère ya tongo, ya samedi na dimanche, ezalaka kobandana 5h30, de 5h30 à 6h. Bien aimé, dimanche nyonso nangonga 17h, tozalaka na
na enseignement biblique, mais nazomona bino penza te na enseignement moto ekokolisa yo, enseignement moto ekolesa esprit na yo po ete okola ndeko na nga. Soki nano osabona nano te, sabone na yo, basabona kaka une fois ekoki nango ndeko na nga. Mais soki oyebi te, tuna tozala bandeko mingi bazali bayebi ndenge ya kosabone, eza nango mpe gratuit, ezali ke po banda kozwa notification ntango nyonso tozali en ligne nango de ndeko na nga. Ntango tokomi wana tokomi na suka tobosani bakommunité mosusu lobi mpe ezali mokolo tokolobela yango. Amen, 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 amen. Tokuta lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir au nom de Jésus. Amen, amen, amen.